Salut, Bashuki Amnosta Volcanique TV, Eza Abino Nanango, mais moi, na mongala, moi, l'équateur, m'embeng, veut dire, na ye, ton ebsa Abino na ya, kana, kapambate, so na ye, bosse, kili kambo, ezali. Merci beaucoup pour naba. Travail na bino bozo sala pour na partager ma vidéo vraiment na zui ba appel ebele presque 4 à mon anti mobimba ya mibali o ba benga pona ndenge bazo souffrir na prostate nana kanisa ki prostate ezaka pona ba tata mikolo or que na ba jeune garçon ba 30 ans ba garçon ba 20 ans ba garçon ya ba 45 ans ba garçon ya ba 40 ans bazo benga vraiment epesaki ngesengo mingi. Pourquoi? Parce que ba garçon va se retrouver que non tout ça qui pensane bazaki son espoir te que non est-ce que malade à prostate il faut les caca en opération. Est-ce que malade à prostate il faut qu'akaba opérer. Est-ce que malade à prostate et ça la solution mon sous-souti kaka solution et opération parce que solution et opération à prostate et ça la cas 70% il y a kokufa 30% à vivre. Mais comme médecin moi ba yebisa bino ezate yango komona mutu mususu ba yebisi que non ozana 50% à vivre 50% mususu peut-être au komi bébé mais moi ba yebisa bino ngo vérité ezate mais tant que maman Volcanique TV na yaki n'explikaki ba effet na ba signe oyo ya prostate ndenge esalaka na nzoto ya bato nanengaki na beta sete na likambo moko pona bato oyo misusu bazomona basini mosusu oyo misusu ta mosusu na bosanaki na lobaki te ta mosusu bango baokanisa ba infection bamasu ba infection boye eza bato mosusu bebi ya prostate na bango ebandela ya bango na lisali bomo pasi oka nyonso to pasi kote nyonso ba ange pasi lokola nesi bazobenda yo babiloko na se na libumu c'est comme si bazokata yo ozoka pasi moko oyo yo moko ozokoka koimagine yango te eza bainfection te eza debi ya prostate parce que prostate soki ezobanda mpe moto sika epesaka basine ya bongo moto na moto aza na façon na ye ndenge nini maladi ese manifestaka na nzoto na ye maintenant nga na opesa bino ka bapiste basine so bozomona basine yana rapidité kende osala examen après zongela ngai mama Volcanique TV na takeo na bakisi oyo kafu po oyebana kozwela yango solution maele na nga mpenza kende mosika na wabi te comme bashuker bazolele ebele bo il faut na zonga mpenza na libenge nakekotuna na tata mwasi eske doze ya kobakisa ya bakisi mpona prostate eboma microbe yana nyonso tu mbala moko ezali bayebisinga babi wi ezali kosala bo yango wana eloko na yeli vraiment makasi mpona kosolola na bino ke non kisi ya prostate oyo bozomona ba oyo nyonso tu bazwaki lo ya liboso bose déranger te deuxième elo na bino bokozwa ngo mpe kaka eza presque ndenge moko me bozomona makasa oyo ya marron mpe makasa eza lokola nesi mwa verbe ebakisami ebele pourquoi parce que dose nango emati vraiment pourquoi po naza na posa bozwa penza solution na maladi oyo oza nango soki ozwi kisi oyo nazoyebisa bino bien bozomona ndenge ezali soki ozwi kisi oyo otiango na kati ya molinex oniki yango mpenza ekomi mpe ya poussière ekomi mpe ya poussière soki osisi konika bongo ozongisa yango kaka na kati ya chasse nango ndenge eza boye parce que chasse oyo ekangamaka ou bien soki oza na babouteille oyo eza na babouchon nango likolo okoki kotia okangi yango parce que eza na gazi na kati okangi yango bien bima mopepe te soki ozosalela yango otoki na kuyeri ya moke wana osopi na kati ya tasi na yo otiema ya moto obalusi otiki yango pendant 3 minutes après 3 minutes ozwi yango omeli
chaque temps, chaque pourquoi. Chaque temps, chaque pourquoi. Yo moko kobanda ko remarquer ko suba na yo et ko diminuer na place obanda ko lamuka 4 à 5 fois na butu o suba pozo suba masuba ya malonga te masuba musubi malitanga ton soko ke ko lala yango ane ye lisusu nini tout ça okobanda komona ekobanda ko diminuer masuba ni kobanda ko zonga normal na place olamuka 5 fois okobanda ko lamuka ta musu 2 fois osubi so moni déjà comme ko lamuka 2 3 fois yeba ke traitement e bandi ko ke malamu so ko moni pe roki akomi ko bina c'est que traitement ezokende malamu na yebisa bino bato nyonso to baozwa traitement prostate na oloba naza na limite te ya opesa bino mais na osenga na bino tango ozozwa traitement 2 3 fois 4e fois 5e fois 6e fois yo moko remarqué que non babiloko ebandaki kofonctionne na nzoto te baposa nzinga ezonga roki rebanda kotelema badouleur asali bomo kosila okobanda kosala nini masuba nao ekobanda kokende pe na pression soki okei na zongo inene mpo olashe omona kopenze ke ta pression bien ekozala lisusu litanga te okomona ekozongisa o babiloko mosusu oyo operdaki yango ça fait longtemps obanda kosentir yango so na nzoto na yo te soki omoni deya biloko wana ebandi kozonga oza déjà na nzela ya malamu okeno kisi ezorépondre na nzoto na yo kisi ezorépondre bien na nzoto na yo nayebisaki bino bopesaka confiance nde bopesanga boye malgré nzoto eza bien te me na wabaki na koki otika bino bashuker nanga te tanke tantine alobi lobela bango obakisi yango dose mpo bato babika yango wana lelo nayeli bino nakoki kofanda te na bifo nakutana na bino na solo na bino bashuker nanga bopanza video bopartage video oyo epanzana ekende soki mutu moko amoni anta mosu ayoka bomo mpasi amela baantibiotique bote azwa solution te eza début ya prostate manque ya pongi début ya prostate malaise bétouffement chaleur tout le temps kotoka pamba début ya prostate ozozanga pongi na butu ozobaluka début ya prostate masuba oza na posa masuba oke kosuba masuba ezobima litanga début ya prostate bando temaki na zongo inene otelemi boye obimisi roki ezotalaka boye me posa masuba eza me masuba ezobima te début ya prostate ndenge eza boye nayokaka sale bomo pasi makasi début ya prostate ndenge naza boye manki ya kosala nzinga vraiment nazala nanga su na posa osala nzinga te début ya prostate nde eza boye roki kutu ekoma pete koma pe ya potopoto esila na sens début ya prostate nde eza boye roki nanga ezonga mokie ekoma penza bien te zangi na sens moyen atikala ata adamu liboso ya mama te mpo nakomi kose gene début ya prostate me nazosenga na baye nyonso tu oyo ayebi aza deja na prostate oyo ya pancréas o prostate ya boye o cancer o nini cancer ya pancréas o cancer ya boye cancer soki obandi deya kosala bachignon kose dérange te landa traitement zwa séance ana nyonso ata bakateli yo 70 séance zwa yango ata bakateli yo 40 séance zwa yango bakateli yo 30 séance zwa yango tina suka soki bosisi yango omoni ke non solution ezozwama kaka te wana ya kolukanga parce que soki ozosala baséance wana moyen vraiment napesa yo traitement oyo ekozala te mpona bacancer moyen napesa yango eza te parce que kisi oyo ezobikisa cancer ezobikisa prostate moyen napesa yo traitement oyo ekozala te pourquoi parce que ozosala ya bachignon donc soki ozosala chignon landela traitement tina suka après nga na yo tokokutana après soki osisi baséance no ya chignon maintenant nalingi naloba na bato oyo bazobima
azana prostate comme elle est aiguë et comme accro comme kobima tina batofina. Avant ya kozwa kisi oyo il faut okana au médecin soki alobi nini. Avant oya kozwa bakisi oyo okana no médecin. Soki balobi ba opérer yo koboya te ndima kende. Pourquoi? Parce que soki comme dans un niveau ya tofina c'est que komi na keba komi na balance. Bozonga mabete. Soki komi na niveau ya tofina ke osubi tofina osubi sali komi na keba. Soki ba médecin balobi ba opérer ya ndima kende ba opérer yo après opération totale yango. Eza na bato musu pe déjà ba passa déjà na ba opération mais comme prostate ezaka eloko mo eza malin trop et bomba maka. Tant ba opérer ba sisi atandi ba traitement ni kuna zongela kanga. Pourquoi? Parce que na take ba microbe nyonso to etikana ya mike wana. Na yebi eza na papa na biso moko aza na kati Europe yazaki na débit ya prostate na traité lelo vraiment asali déjà 3 mois mais à se sentir déjà bien dans nzoto na ye. Pourquoi? Parce que azaki mbamba nango. Oh mama nini chassé wana eza mokie bobo eza traitement eza bakisi oyo ezouta na kati ya libenge ezouta mosika po bakota ti bake kozwa banzete oyo bato baolala na zamba 2 jours après babimi. Donc eza eloko osaka nango te lelo so moto ake kolala na zamba so azwi problème ezongelanga boyebi nde nini eleka fo otinda fo basoigne ye ou bien akwelaki nzete ou bien azwaki pota ou bien eloko mo etakaki ye donc eza ekozongelanga yango so bomoni ke no te mama volcanique azotia kisi na prix ya boye eza mpona esengo te eza ke bato baoke koluka ngo naza ko assurer ba vie na bango parce que batiki moi basi na baona bana bakoti zamba 2 jours po bake koluka ba misisa oyo na makasa oyo. Donc c'est ça ezeloko ya osaka nango te ba makasa oyo na ba misisa oyo boyebi na tango akala ba papa biso bando kufala ba cancer te bando bela pe ba prostate te. Pourquoi? Parce que biloko nyonso te ezaki bio ya lelo biloko nyonso te comme na ba produit chimie na kati. En plus ba nzete na ba misisa oyo na ba mboka ba parents na biso tant po bakoli na mboka babanda sandeni babanda ko bukango batokisi yango chaque mois bamela yango verre moko batiki kanzu yango na moto o aleki atoki na ya meli o aleki atoki na ya meli o boyebi na mboka nde ezalaka ti lelo bamindele ba découvrir ba nzete misusu baya bakata yango bakenda nango mais ba opetikala etikali ezali kaka bino boyebi ke no forêt équatoriale eza pona biso nyosoto. Merci beaucoup nalingi bino mingi bozala malamu na bakwa nyonso bozali bopanza video o epanzana vraiment lokola video ya liboso boyebisa bato kisi ya prostate mati dose mati penza dose ya makasi pona nini po tolingi vraiment bozwa traitement ya kafu pe bobika po oyo nde eza boye omeli yango chasse mobimba bo sisi tango kota ya deuxième chasse troisième chasse soko moni solution te olobanga nana tenebisa bino naza pomba na kati ya kisi ya bokoko o penza za nanango mwana mongala mwana Équateur mambenga. Merci beaucoup nalingi bino mingi boza malamu na bakwanya ostu bozali bopanzela nga video oyo penze panzana ekende musika. Merci beaucoup na l'homme à la taille de Dieu l'héritier du trône le président du présidium papa Kamata yo bisous. Merci beaucoup na l'homme à la taille de Jésus Thomas Moto na Nzambe bisous na papa. Merci beaucoup na les Fléviantes. Merci beaucoup na bino nyoso to boza malamu na tiki bino au revoir.